Nayoki ba analyse entre Fali et Koffi Olomide, Koffi Aza et l'autre côté. Moutoulokola, de konabiso yo ken piana, a ken a poto, mais a zo comprendre te makambu oyo et tali mbongo. Fali a kobeta na combien? Ozo compare Bercy ya 2000, ya année 2000, na yuarena ya 2023. 23 ans passé, zelana sale la binosika statistique. Pour bon comprendre que batu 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 lokola baken piana ataso baken na poto mentalité ya kozala illettré ekotika la toujours ba illettré ataso ba memi ngulu wapi ata na océan akotika la neka kangula ko changer ti nde batu lokola baken piana mbongo oyu Koffi Olomide ezala wera ba kotisa na Zenith et toke na Bercy. Bercy awera stolo banano soke zalaki 50 euro na 2000 aux années 2000 Bercy ezana 2000 ezana 50 euro 2000 l'année 2000 bon ça la sika dévaluation en bongo ya année 2000 soki lelo fallait akobeta concert na 50 dollars ka to chaka ka 50 euro wera pe na nana Koffi Olomide ba beta Bercy na 50 euro 50 euro ya en 2000 ya 1999 na 50 euros ya kilelo nani mtu akotisa kimbongo mbongo ya lelo ezasi na valerite 50 dollars 50 euros ya lelo ezana na valerite comparé na 50 euros ya 1999 moni sika na lobaka les congolais manque d'intelligence manque de savoir yango za kuboma ba congolais kolobabilobela tozo makaka tozo kene na analyse sika et puis na statistique inflation ngeza kotambola. Inflation, mutuloko la ken piana a évité ce qui est inflation et tambo la kandengenin. Ming ming zalaka tous les 10 ans et zalaka ba double. Ming ming. Na ce qui na tie, par exemple, concert ya ba Zenith, ya ba Bercy wana ona zako lobela, zalaki 50 euros. Toloba après inflation. Parce que mon mbongo zako si la valeur, zoki kenege si la valeur, zako. Ce qui t'a dit 50 euros, on en a qui l'élo, ce qui t'a tient, l'élo est à fois 20, t'es au coloba, ce qui t'a tient bon, on en a qui l'élo, 50 euros, il y a tawana et cause à l'élo, 150, 120 euros par personne, ce qui t'a tient bon, on a l'élo, t'as dévalué en haut, n'a qui l'élo et cause à la 150 dollars, minimum 120 par personne, mais fallait pour pas combattre à combien, est-ce que nous battons à 150 euros? Pour dire que Bawera wana ezala Koffi et Bawet se wera par exemple à cause qui baisse de l'obatolo qui a 20 000 personnes. Soit on vit 20 000 personnes, on a tout le monde qui l'oka ezala 20 000 n'a pris à 150. Bonjour à ce qu'a fallu pour pas attention qui a tourné n'a pris à 40. Nani moutou à cause ça à cause de sa bombe belé. Pour ça la statistique. Bon, mon aké. Makelele ya 2023, eza makelele kaka ya pamba pamba même mbongo pende kota kate. Parce que ce tolandi dévaluation na inflation ba mbongo ya lelo o ba tulokola ba fali fo ba bete la Zenith et wana ba Bercy, il faut zara na prix minimum ya 120 euros. Nde prix normal wana moyen ki lelo. Mais tellement que le peuple congolais n'est pas instruit. Les médias congolais ne sont pas intelligents. Bayaka na bango bilobela kaka pona ko sepelisa ba fans. Olia ko mema débat na logique, baza ko mema ngoka na mbutu mbutu. Bota la sika makamu susu na za ko bimisa. Mutu oyo album tozo album ya magie ya Koffi Olomide na zika ka avrak, album magie ya Koffi Olomide. Ba journaux et comment ba journaux ya Congo et comment que chaque libanga na album wana ezalaki 300 dollars libanga simple po ba loba kongo batanga kombo na ona kati ya nzembo n'importe quel nzembo ezalaki 300 dollars et puis ba kombo o ezana total ba nombre ba kombo o ezana album ya magie
Et il y a magie. Si je ne me trompe pas, il y a à peu près 150 nombre à Batou. 150 personnes Oyo Kofi Aboaka na album ya magie. Si ka so tozu 150 wana fois 300. Fois 300 et puis al nazolo bela makambo ba 1990 kuna. Makambo 1990. 300 euros à 1990, c'est là qu'il y a parcelle. 1994, parcelle, pendant les belles, c'est là qu'il y a 300 euros. Bah, 1990, quand on a surtout une bataille belle, na poto, c'est là qu'il y a salaire, na y a 300 euros. Bien moi, c'est que c'est là qu'il y a libanga, libanga, na chaque, il y a mutumoko 300 euros. Si quelqu'un vous dit 300 euros, na y a tawana. Lelo il faut à peu près 1000 dollars. Kaka pona kotanga kombo ya mutu 1000 dollars à peu près fois 3. Si comme soki bozu 1000 dollars wana botie parce que nombre batone za la ki à peu près 150. Botie 1000 dollars fois 150, eza déjà 150 000 kaka na kombo ya mabanga. Et puis mbongo na za kolobela eza mbongo ya 1990 bataille kalawana. Et même ça gabino ke ba wera. Bah, nani ou Kofiolo Midé, ils se sont fait de l'argent. Bon, ça, kanakati, c'est parce que, batawana koutou, réseaux sociaux à la kite, batawana, moutouna moutouzalai, azaki na posa abima, parce que l'élan a qui réseaux sociaux, moutouza na posa à ma banga yusoute, parce que, okoki commis ça la yomoko. Mais natawana, c'était impossible, presque, moi, nan loba impossible, était zalaki difficile, kobima, komi bimisa, parce que, réseaux sociaux à la qui limité, internet est qui limité, mais il fallait que les musiciens ne parlent qui ça va combo na biso à travers ba nzembo pour ba er ba to ko na ba radio na ba télévision to ye ba to ba ye ba yango sika ba to lokola ba Kofiolo Midé ce bazar ko biso ezal c'est l'album oyo et tia mabanga le plus cher na tawana na zolo bila makamba 1990 album ya magie ya Kofi 300 dollars américains na tawana. Wana kutu ba euro na batwaze ba te soki euro ko zala. Ezaka ba franc français, ba franc belge. Mais ta wana sika, moutu waza ko cha, il faut chanyi mbongo nona ba franc belge, ba franc français wana, o chanyi wana dollar américain. 300 lisusu, po Kofi abwa kayo. Les gens se sont fait de l'argent. Erboza ko yo kabatu loko la ba wera, ba banani yo, Kofiolo Midé. Ba za ko yebi sabino ke ba teka, ba l'album loko la solo la bien. Kibuisa pimpa, batuana bateka ya solo. Ba solo la biwana bateka. Kofiolo Midé soka yibisi bino makambwe ba V12. Ba albomo wana, ba papa plis, papa bonheur. Kofi se vendu a teka. Soki Kofi akoma ki lolendo, akoma ki kochela pe papa wemba. Libaya se paske, il était devenu riche na ba ane wana. Lelo musique ya lelo koma ya mutunyoso mabanga ekoma nango mutunyoso akobwa kayo atase babwa kiyote oze telefone nayo okomi koloba bato bakolanda yo un jour bakoyeba yo me mutu oyo sikase bobani ko sala inflation na dévaluation ba mbongo bozo comparer mutu ya lelo na mutu abeta musique ka na 2000 na 2000 et puis bato ango baza ko sila te bazo continuer kaka au moment où je vous parle Kofi aza na poto Fali aza na poto, wera pe aza na poto, mutu nani, mutu nini ndesika aza ako sila. Bangonyo suba aza ako tourne. Mutu na kwe na eme, mutu oya tikali na nini, na linye aza te bango tu baza ako evoluwe. Ere boza komema ba polemike moko eza ngatina, ba emisyon moko eza no fonde, avec de ba tete moko eza ako sala te. Omoni ba tumisa tu bafandi pena na plato, baza ako loba. Sans qu'on prépare ni ninde bato bako yoka bako zo ni bako zo na kati parce que bato bako yoka bato o baza na intellect baza na muteza ko sala bako zo abino ba tintin bako zo abino na valérité eloko simple avant ko lobela makambu ya prix ya fali pupa na yu arena na ye bota la ka e boza ko comparer na bato ya kala yango na sali comparaison simple. Batu ya kalawana babeta bersi na bango, babeta na pri ya ba 50 dollars, 50 euros. Fali soki abeti na 50 euros, abeti na moins cher.
parce que batouana avant de se bosser des valuations na inflation bougmona qui bango déjà na kilelo mbongwana ils en a valeur à 150 120 euros pardon. Donc ils ont deux fois ou bien trois fois prix oil fallait à couper là na kilelo. Et puis ceux qui t'ont tiré parce que tolinga te if ngana ko na ukate la deboyo awa parce que bato déjà bazana mayele bayoki bao bazana capacité au comprendre ba comprendre na bango déjà mutu lokola Joel Ndelo bato lokola ba Irene Maboeni ba Billy Rose ba Christine M bango tout bazako ba vérité mboko ki jamais ko comparer ba conseil za ko beta malelo ozomo na conseil kutu etonda ba invité ba conseil invitation mais ba vie wana ti lelo bango ba koma penza histoire na ba livre ya ba besi ba komisa pena ba kombo na bango na ba zénith double zénith o etikala ko sale ma jamais na monde ya musique ya Congo na habite so na France pe za na mutu sala ba double wana na habite foko pesa kape avant ko sala ka banalize botala. Est-ce que madame toza ko sala na kilelo totali na kilobi est-ce que za ko balancer banda ko toze ko batwaze ko somba na ba année 2000 ba prix na ngota musala ki ba $5,000 mais banda ko wana ka na kilelo nda ko wana na kilelo eza combien bo pesa réponse wana deska bo comprendre que tonton na biso noko na biso Gilmas Muyomba Gilmas aza ko loba vérité ngana ratakate na banalise. Je parle des choses nazawa pona ko corriger ba inutile pona ko memela batu lumière na ba vérité oyo batu baza ko bomba mutu lokola batu lokola ba ken piana ba groupe oyo ya basoki ba idol soki banani wana baza ba mandiant ce sont des petits mandiants baza ko lukisa vie na ndenge ya net ya réseaux sociaux mais na ndenge ko lukisa vie c'est normal mais bango baza ko na lukuta parce que baza ko baza ko agresse baza ko na na mensonge agressif baza ko kosa ba na réseaux sociaux ko intimider ba waro ka po na visibilité mais na ndenge logique c'est baza ki ba tu logique na de ko tia ba mona défi mukolo ko sala émission bolobeli musicien mususu pendant un mois ça ko tia kombo ya fali na kati bolobika ka bolamu na bango bo trokotala ba visibilité na bino ko kita parce que batu batala kabina eza bato balingaka lukuta mingi mukoloboko ya na vérité mukoloboko banda ko pomper vérité na réseaux sociaux na bisibino ekozande e bandeli sika ba YouTube na bino wande kozala sika mukolobo bandeli vi ya YouTube parce que na menicho bozana no kokosa ko sabato bozana no wana pona ko lukisa mbongo mukoloboko zala bokozwa mbongo bokome na stabilité. Wana sika ba nde mukolo boko banda YouTube parce que wana bozala na posa ya bawalote bozala na posa ya bato bazana ya bazana posa ya ba vérité ya ba analyse vraie ngamtu ya bino Gilmas.